ors naye kopesa bino kosala ko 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 rectification na information oy naakiy napesaki bino la fois passé mpo euh, na liwa ya jeune frère na biso oyo atikaki biso awa na nkombo ya eli mazapi oyo azali eh, d personne na kati ya famil mazapi azali mwana miba

Eh, toloba oyo toza na oyu, to information nango ke, eh, na e ke liwa na ye nzambe moto ayebi eloko nini oyo esepasse poke mwana mobali atia bo bod21 yango toyei korectifie ke liw naye ezali liw babomi te ai ezali liw oyo eye briske oke tot le monde asniete rs eh, vu ya moto nzambe moto ayebaka acometour

On a téléphoné et puis Azaki a dit qu'il allait bien, tout ça, il n'y a pas de Donc, ils étaient tous en train Donc, papa, maman, il e y a un seul, il y en a un autre, il y a un tout, y compris il y a un Ils étaient tous en train Personne n'a qui qu'il allait Donc, c'est ça. Peu importe que moi, je n'ai pas vu Azaki en maladie. Alors, nous sommes venus, juste pour sais pas, pour rectifier. Et là, ça qui vu la communauté qui était tout qui était là, et on que notre jeune frère était tué, il n'y a pas de non, ce n'était pas comme ça.

nevan ava osi lafoi alor nao senga na yo ndeko papa mama to sungana ndeko lona lobi obuka narepete ndeko lona lobi obuka ata oza na assiranse ya vie ata osalaka oyo nazwaka mbongo ebele awi soki totali bie mwana na eli azalaki kotanga future ezalaki molai petete nga azala nani na kati ya mboko oyo

osempelnazalaki naye as na salyanazalaki naye d ass na salo ya ed a cuiffure aye okati suki parcee otala mwana na o, o, mwana, o, na faciboyenayebi te je n ai as ookakola mwana na nde ni atelemi boye bogrtlas

C'est comme si on a un silence par rapport à quoi tu te hébiter. Qu'est-ce qui s'est passé la catch il programme à même a a à aya c'est Micheline. Tous ans le programme est en plus fixé mais toi l'information que tu as eu était l'enterrement aura lieu demain samedi le 28 janvier 2023. Et ça passe. Toyo qui s'ouvre troisième troisième personne il y a maman la Martine.

Que ton âme repose en paix. Maman a tréci. Mama a tressy. Aza mère de quatre enfants. Maman a de ok na watefor. Mousa binana, ah, nene moutawa nova kou n'a watefor. C'est l'information de notre possession. Maman, Maman Martine Lukaku a kolim mingi, abotiba ne mwa mingi na watefor. ba préféré prefere bakuneye na obili ya watefor, na cimetiya watefor.

toi information liwa ya mama na biso iabel mamana biso isa mwasi ya papa na biso masamba papa masamba azalaki uh... papa masamba oyo papa ya atriie mama na romeo atriie masamba oyo akufi sikolo akufelaki papa na kisasa mai oyo so mama isaboni mamana ia

je à un moment Maman Isa, que ton âme repose en paix Fidèle internaute, chers internaute, peuple congolais de Kinshasa, ici en Irlande. Peuple congolais de Brazzaville, ici en Irlande. Peuple angolais, angolais, ici en Irlande. Restons connectés avec Dieu. Considérez aussi respecter la loi de Dieu. Ce que je vous demande, l'amour. Sans profit, sans intérêt. tolsabolingo toza na yango oyo tozomona oyo e je demande ausi na ba responsable ya communauté congolaise de kimshasa au nom de gures moku ndai eje demande ausi yo responsable de communauté angolaise au nom de papa père uble papa fanfa grand frère firenze e pe je pense que ausi papa mathieu lobaki e pe ausi lesage delfrede yaso Vous êtes obligé de faire quelque chose au sein de la communauté. Je suis responsable de la communauté, Congrès de Brazzaville. J'attendais pasteur Fortine. C'est ça qu'il a dit. On a Vous êtes obligé. Je dis bien obligé de faire quelque chose. Soit obligé, ça veut dire. Tout ça, je Nous devons faire quelque chose. Soutenons ensemble. Donnez-nous les idées pour la progression de notre, de notre communauté. Papa, la mutualité est meza mingi ezali ka ya bana njil les ami drland ki ntoobanamatete tbanayolousu yo nayebi zoonci yango wanatosengi na bino bandeo yo nayo boa pogameya lelo yango wana toetenir badate exac namini oyo badate ya ntem

na quelque chose ekosunga nasengi kaka toyeba koseme mpo to rekolte to, to, to rekolte songi songi te to rekolte biloba loba te to rekolte bazalaki wa te to rekolte bolamo cevedi ya kopesa ya kosunga ya kokabela lobi ya nzambe nde eyebi tokopesa bino adrese toyoki kewi te matanga ya mama isa ezaka na ndako na ye na blanchesten matanga ya mama martin eza ka no na navan matanga ya mama michelin ezaka kuna na waterford kuna place baza kuna place entereme esalemakoté kuna matanga yaaeunefrend aiso eli eza na ndako na bango to baka na ndako ya eli ya papa naye na mama naye na blanchestan

ouais agir sans face à Aldi, est à en face à Bank of Ireland, na Dublin 12, Dublin 22, pardon, na Clonockin. Merci na bidon, tokute nombalasima, que Jésus que ça ait été comme d'habitude. Merci aussi na Caras du Cap. Merci na Remy au Japon où il le, Merci na mambo de Dublin. Merci na Toda espoir, papa Abanebelé. Merci aussi na l'amie de Rochef suprême. Merci na Sersona Kisuka, Maoboteleka. Merci na ma grande sœur Fimbak, Mbake Mbake, femme légitime. Merci aussi à euh, euh, qui encore dans Bossani, dans la scène de so Massil Matabisi. On est ensemble, Moussara, tout ça, la réalité. Merci aussi à Mambo de Dublin, collection. Merci aussi à Follin, les Big Boss, les Irlandais, la commune de Kitambo, pour nos séjour, Yayo, Nana, Nabino, Nabison, surtout. On est ensemble, c'est la réalité, tout ça. Quatre matins, on a au sur Vendy, on réfléchir.

votre présence aussi très importante. Toujours les jours avez parole de Dieu, Toujours les jours message dans l'église, mais votre présence dans un quartier, le matin, c'est très important. Je dis bien c'est <waters> <m Özell großes> très important. Mais le matin nous tout le monde à Mingué, l'évangile c'est, l'évangile c'est à qui fournit. Azozangu Et où sont les autres? Où sont les autres évangélistes? Israël dans le lobby. c'est clair. Merci aussi à Pasteur Jean Pembele en direct d'Irlande, qui s'assit, Irlande, qui s'assit, Irlande. merci osi na potre ili cabasele mon papa que je ame boacup de loe de près on est ensemble merci na bino tokutano mbala sima chao ao